nzambe alobeli biso kati ya basali mokolo lelo tomoni bolingo ya nzambe pona bato na kati ya mokili pona biso eza esengo monene na province ya Congo Central en général en particulier na bafleuve po tovivre esengo ya nzambe mpe bolingo na ye kati ya basali balobi na biso resi ya nkolo na biso yezu na zachie na malobo oyo bazali kolekisa biso polele visibilité ya merveille ya nzambe oyo emonanaki na kati ya zachie na nsima ya kokutana na nkolo na biso yezu makambo wana esalamaki mpe na bato ebele ndenge toma pesi baexemple ebele tozali na kote positif toza mpe na kote négatif na kote positif tomonaki bato nyonso bakutanaki na nkolo baye bazalaki na kondima baye basalaki pa baye bazalaki na dimwi susi mpo na koyoka nkolo mpe koyoka susi na ye tomoni finalité ya bandeko wana ememaki lobi kokatisa na bango nazali kokanisa mpe likambo ekomelaki mwana mwasi moko oyo ekomemi na kati ya biblia akutani na nkolo azalaki mpe na batante na ye nde aleli epai ya nkolo me nkolo sikoyo ntango apesaki ya reponse reponse wana ezalaki ya esengo te atali ye mpe alobi biloko ya bana bato bakoki kopesa bana ya mbwa te mwasi wana telema azalaki na bondimi telema azalaki na susi ya kozonde lobiko azalaki mpe na susi ya komona eloko nini nkolo amemaki mpo na bato nde alobaki mokonzi biloko ya bana bato bapesaka ngo mpe na bana ya mbwa parceke nsima ya kolia biloko na kobitika na nkolo akamba biso mpo na kopesa biso lobiko ndenge esalamaki na apotre paul azalaki sol ntango azalaki sol azalaki na ndenge abandaki komona apersekute eglise anyokoli bandimi